Voilà. Bonjour. Bonjour, bonsoir. Ça dépend heure borozoa. Vidéo oyo. Ça dépend na heure okuta na libakuya. Vidéo oyo. Je dis un grand merci na abonné na nyonso ya Elombe CC News Télévision. Merci beaucoup na Jericho Betox 207, préfet de la discipline de la presse, un bon chinois. Merci beaucoup aussi à Karine Mokondi, félicitations, bravo, vraiment tu es forte ma chérie. Kobino zobina et ça biso pena leke to sentir que Yesu azana bon moi azobate la Arieta na yona papa Evi malamu. Merci beaucoup aussi à maman Charlotte, la maman de Karine Mokondi, la servante de l'Éternel. Moi sur ma bolongo comme est noir na 17e, la femme combattante. Merci beaucoup, bon dimanche à toi maman Charlotte, place aux Ali, maman Chacha de mon cœur. Maman Chacha de mon cœur. Où met la maman Charlotte Nzamba Baxelo Mikolo et Belé la Moukili. Merci beaucoup na Gigi Lifan, la chinoise, Soleil Levant, Anna Kake. Donc vous êtes tellement belle. Caprice Bolingo de mon cœur. Caprice Bolingo de mon cœur. Merci beaucoup aussi à yo pour la Hollanda. Sonia Gigos de mon cœur, Sonia Gigos, Sonia Gigos, Gigos Yaba Sonia, ou met la place aux Ali, Chantal Bola, Mama Paradis, ou met la place aux Ali, et le mot, na papa Nabiso, na banangai, ou met la kotoza. Oh, bandeko, l'engay to sola mouke par rapport à Kindoki Oyo, Makwaka Lazo Lakisa. A confirmé qu'Azaka général à Bandoki. Manike a confirmé qu'Azalaka maréchal na Kindoki. Alia tout le monde a Jonathan Kadima. Ya on a un gâteau sola. Ba chinois. Bozo ba kiti bo vanda. Muto alobela Karine. Aloba mamba Karine pena bien. Plasma yeyo. Super kiti. Parce que na vanda ki nanga. Comme par hasard, na côté YouTube, mon atelier pas noko Kofax, na pesi bambote, noko ba petit, na zo mona, Manique de John, moi si ya ex cadavre, na biso vie, na biso babi ando ma chokoro akufa, moi si ya ebembe, ba sokola ebiente, Manique comme li boma, so kindoki tellement le ki Manique nenga lia babi za famille neti. So kindoki na ya Manique le quoi alia babi aza famille na eta loki prince. Moi na moi na musique ya tepo kindoki ya mama le ki makasi. Jonathan Kadima comme longi loko la obi. Tato zala ba mi kebi bombo mo bandote kana ni banobe ngo tofi. Na braza vi pe basala ngo na sucre. Ba tsango pe na bangongi ya ba papier. So ba longo le ngo ezana na kata nzungu. Mona ndezala. Ndelo nya Jonathan Kadima eza. Oya kotala Anaza lokola mkayo baluka na obuatu. Ye moko mama kutu dégâts matériels. Manique de John, zwa kiti ofanda. Raisa Pindi elongi mabe munoko noir loka bamboa basa na aéroport en Amérique pour bayoka baso la drogue. Zwa kiti ofanda, surtout yokutu. Mi de la taifiante, moi c'est atenga, moi c'est lisoko moko zwa kiti ofanda. Tengu. Yo zo finga batu, yo zandenge nini yo. Bino boza banani. Bino kutu bata masumu. Bino kutu bata mabe. Karine kutu ata salaki mabe. Ata finga batu na YouTuber. Karine asenga bolimbisi. Asenga mutu oso bolimbisi. Mutu nyoso Karine manka. Mutu oso Karine finga. Karine asenga bolimbisi en public. Na réseaux sociaux. Bino banyama lokola bino kutu bokufi na kobota na pasa kobota te boza banani bino na ebisa bino l'autre fois na ebisa bino nini ngabi ata Karine aza na masumu na ye, ata Karine aza na mabe na ye, ata Karine aza na ma réclamation ya famille ya papa général Mokondi, mais aussi longtemps maman Charlotte akaba bolenge na ye na CFMC Azolala na mabele na 17e ri. Ma genou nyonso koma e noir likola koluka Yesu.
lokola yenda bomba Karine 9 mois na libumu c'est que Henrietta kobotama manike fuma mato ino bien o sokolate na bakoto wana manike nzoto na salite wana o che o pakoli choko na wana telika le lokola makaku manike fongola mato ina yo penza bien soki olakela bato mabe esimba bango yebaka ya Karine ekendo en vain manike soko liaka bato kolia Karine te manike soki boliaka Angelica Karine aza Angelica te ozo comprendre Karine Mokonzi aza Angelica te mbisi nyonso ezaka na mai ezaka ya kolamba ya kotia na nzungu kolamba kolia te ya otia na aquarium ezalaka so Karine aza bajara bato aza bajara bambisi oyo batiaka na aquarium mpona kocontempler mpona kotia beauté ya ndako ya kobakisa décor ya ndako je comprendre Karine aza pese na kati ya mulangi manike atokomi kanga okododa Karine te fungola mato na bien to expliquer eza te ke lokolo lobi siko biso tolengi te babiso omoni ndoki belela ye babiso omoni demo telemela ye insister. Même Bible le bango, résistez au diable et il fuira loin de vous. Et ça m'a yesu toi le toi dimanche. Maniqué, tu es vaincu par le sang de l'agneau. Maniqué, yeba ke makal omoni yo makambu ndenge yo tinga mi via Karine. Mabe ko kwe na Karine te. Mais mabe ekolata Jonathan. Mabe ekolata Anna surtout kaza mwana mwasi. Omoni ndengo lobi ke Karine akufa na pasa obota na lit d'accouchement. Anna nde akokufa na lit d'accouchement. Mukola kozwa zemi kwa ke kobota. Lokola mabe eza malamu. Yo sepeli nango. Malheureusement la baronne akufa te. Oyo kasoni. Manike. Oroza oromoni yo. Oroli mwana TV banalize osala ngo suti. Omani nga plasma nde na vani be manike yo ata ozana stick yango ya ndenge nini ozo sala be mission ba obeta ba 10 millions na journée nga za parmi bato na Olanda yo ti pour ça l'émission quand on elombe c'est pour nga 10 millions na ti na nzima na continuer na garder relation na Karine Mokonzi bien na perdre 10 millions wana de vie. Parce que oza mutema mabe makasi. Yo ese yo. Ese mutu munene kisimbia ma yo. Ese. Yo kutu niyama lokola yo tonda obezi lokola yo. Otonda mafuta na kati ya libumu. Ok maternité bimisi mwana. Boka Karine mtana taille azomona na mutu penza. Pene elongo na Yesu. Vous croyez que Borolo, il y a un Kindoke na YouTube oyo. Kindoke na YouTube oyo. Tosaka a. Nabokangani bandoki te. Nabokangani bandoki te bokangana bandoki. Bokangana bandoki. Ese Karine ebiote. Yo ese dépend na Karine ebiote. Landela makamuna yo. Ndenge libale boya yo nzoto kena ko lokota mobali mo baza lokolo akokodioko likola ko suka mwasi kitoko akokezo mobali lokwa oyo zwa wana Olanda point pona mukanda to l'esclave a Karine makwakala olobi na décembre mwana yo ya akufa misu na mwana yo wana elongi lokwa mbuma liboto na koko na bâtard wana bazo matafi ba ya poto eza problème te yo kutu démon lokola yo satana lokola yo na 4 maseke na mutu na mukile zo pepa kabwe na sima eloko mwana na wana ke maternité aboti yo muyibi moko boye ndoki moko boye mwana na yo wana soi-disant mwana na yo wana ajuizemi akeko bota boti bien. Et bien, Karine, oyo mwana ya Charlotte. Charlotte, ayebi nzambe, ayebi Bible banda Genèse tin Apocalypse. Nzambe akosoka nzambe akoki koyokisa Karine soni ma oyokisa Charlotte soni te.
bino boza bato parmi bino nyonso bato bo finga maman Charlotte lokola soki ndenge nini yango mo ba maman na bino ba kozwa valeur te ndenge bino ba finga ba maman bato après au retour ozo bake afingi maman na o bosani ke yo fingi maman mutu vidéo za na réseaux sociaux ba maman na bino ne baza banani yo makoka le longi mabe o makanga petit rigel makoka le longi mabe te la raté tande na telita tala pembe tala na Kinshasa yo finga nga na melaka ma ya chacha 50 francs siko ndinga pe na za na o dégager boy la femme de son homme ndena fandi bona divan nga bona zo dégager et bella teinture zo quitte la vidéo parce que je suis chinoise hein vous comprendre ma quat vous comprendre makwakala motema li kundu motema mbindo motema li kundu démon yo bino ba mama mo ya mikolo ba mama mo basi mo ya mikolo matrice comme de apio bandoki borata fi la plupart abato so ba finga la baronne bango nyonso ba rata vi bango nyonso barata vie moi si ya malonga na moni bino na kati boza na poto bilongiloka mi selekete mu seketa mu tout rouge ba stopper mai moto ba tena javel ba baxi citron mutongo bino mo finga boko kai na ye kindoki na bino bo pelise ko makasi na mwana muninga be poani bo pelise kindoki na bino na via mwana ba makasi be poani manike nini Manika lukani na via Karine bando ke senga Karine tongo pokwa. Oke la ba pongina na Karine bazo ozo lamba ba fufu ozo bolo manike nini. Ma Karine a peso na mbongo ke me la drogue. Pour ceux qui drogue pour ça drogue kangio o bandi ko lenga lokola téléphone na Nokia wa kalana ezo vivre. Karine atanga pardon na boya kufila nga azimbo nga pesio kindi. Manike Karine sala onini to bonde lote mena ebiso ke manike sans effet na yo manike keba na yo manike zala musika via Karine bo kokate lisanga na bino nyonso bosali basi ya TV ya bandoki ba chroniquer za mama mibimba ya poto botula ba femme seule avec beaucoup de wifi accompagné avec beaucoup de mapouya. Bon, ça qu'on a manqué à faire, bon, disposable pendant temps. Il y a qu'on check à sale commentaire, il y a qu'on publier, il y a qu'on loba. Bah, tu vas voir na bango basé bina mukili mengana tika la komona te. Oh, zemi nini oyo. Moi nana bota mite ba analyse ça la bata 60, ata 1000, ata 1 million d'analyse salami. Likolo Henrietta. Yaya, bino te debo kolongo la Karine Nicolas fua o ya zanango. Bino ndebo kolongo la kondima o Karine azanango ti. Bible elo babia il suffit kaka o reconnaître. Posenga bolimbisi. Nzamba olimbisa. Il suffit kaka o reconnaître nzambe lokola Seigneur Jésus-Christ est sauveur akobate la. Lokola Karine na reconnaître ki. Bon moya monte bon mama na nzambi. Lokola Karine na reconnaître ki. So na zuize mi fona na dédier zemi na ngana maboko nzambi. Na kabaro na maboko nzambi nzamba protéger yango. Pona simba bilaka na nga. Tona simba promesse no na simba mwana na nga o ngana mimi na libumu. Il faut na kabaro pa nzambe lokwa kabiango pa nzambe sili. Manike na ok dans signaler que nzambe achayo alibitre te. Ozo comprendre? Nzambe achayo alibitre via Karine te. Nzambe achayo juge ya vie ya Karine te. Manike nzambe achayo responsable ya vie ya Karine te. So écoute maman Charlotte a même 9 mois de responsable ya vie n'était. À combien forte plus que raison? Yo, mon toi bala inconnu. Tu n'as aucun droit. So to bandi ko vérifier Karine ali eloko na ote mais yo oli eloko kwa Karine. Yo pesa Karine mbongo na ote me Karine azwa mbongo na ya sembola. Mwana na yo prince babia. Pour mo kile reconnaître c'est Karine mo konti mutacha micro c'est yemba nzemba papa na yo. Des places va découvrir.
Lelo bato on comprendre que peke babia tikaki mwana comme on est prince babia boye na bona boye ayemba. Maniki loki via mwana prince. O loki via Jonathan. O bakisi Anna Matabisi. Waka na bilo misato. Bango no so ensorcelé bango. Yo moko vi na o malonga te. Vi na o tika na okake o vani na te lo bi n'importe quoi la souka na mafuti $15 et 30 000 francs. C'est pas la vie actuelle de Karine Mokondi. C'est pas la vie que Karine a zo mené na minutes oyo. Ya bo pour la bondi maté. Mani ketska na yebiso ata makwakala o azana Canada azana le côté. A pousse la tape mena Karine te. A kapata son eta benga bambwa Karine yo ba responsable o ba soutenir Karine yo. Mutulora ma Jackie mu Jakina. Moi c'est mundele madame. Likolo nango compte vima na banque mituka matata ba appartement yele. Loko a zelo na vie ya ma Jackie. Ma Jackie appartement de appartement bandako ba pavillon de bandako ba pavillon. Isko ideti mutu loko la yo. Ozi maman Anto, ozi ma Kati, ozi maman ma mère fashion de Nat, ozi ma Sylvie. Donc maman nyonso baza na Chine ko na bango. Yo mutu lokola yo makwakala yo femme insensée moi si moi na lisumu moi na libebi obamisa tata bat na tension na kindumba mama na bino akelo kota zeme pas pécher à topoke na kisangani ayeko bambela papa makwakala yo muyoza mutu yo ko lobela batu ba oloba pe oya ko loba na tefi bat ba yoka yoza na mutu lokola eloko ya salité lokola Gloire Langi. Aki sangana muninga le bon. Na comprendre nanga c'est normal hein. Gloire Langi mabele za rauti na ange. Tina na luketu e voilà babe en bon na lingala. Mabele tina luketu Gloire Langi muta salité fia makwanza etondo na sa makolo. Okomi na porte makwanza zo silate. Makwanza nzoto mobima nzoto poussière, nzoto salité Gloire Langi. Yo Gloire Langi. Po so bo songo wa. Moi c'est salité Gloire Langi muta sida pardon. Karine a muta sida te pardon s'il te plaît. Karine aza mutu ya sida te. Yonde kene kondima sida na okune pa mundele sa examen na okuna laboratoire mundele amona sida na yo ba pesa onda kwa kolala ba pesa mukanda ofele poza ne ozabongo za zéro positif. Gloire Langi muta sida pardon mama kwanze bando bimo lelo te pardon. Deposa ki chasse loko la yo. Et tout l'ensemble lokola yo. Ok, lokota mobali mo na Grèce. Ya voyou ya kuluna. Atonda microbe bebele na nzoto. Oyo comparé na evi kikuli. Ya yo mobali lokola evi so zuye ola la pongi. Ozaka ya lali yo ti o vande zotala zo ndima to kaka ngai elonge kemba onga Emilio. Kingo mula ilo kwa girafe. Nazi mobala boy. Mama chance ela mutu yo sote na vie. Chance. Et c'est le robot. Opportunité. Et ça, on a un schéma. Il faut y aller. Si vous yo, mutete la zanga mutuna makolo. Ngana na mona mutete la ningisa mukite. Azalaka. Mutete la mumba sali kamo boy. Karine c'est normal à régner asimba YouTube à YouTube. Pour que les maisons Mobutu. Azama makile bangala. Mobutu a vendu en boko 32 ans de pouvoir. Mais ce bon temps la mukito bika ke président Nelson Babé ega Mobutu. Pendant le président Gabon a roba Omar Omar Bongo. Pendant la quand que Babé Mobutu est président, il est président. So Karine Mokondi aza Mungala. Je comprends. Keba. Mutu lokola yo Gloire Langi. Outi poto, oye poto, ozo bongakati. Poso nzoto, poso. Poso nzoto, kubuka. Poso, mama pardon, so bata vaseline pakolaka. Etam so bandata na nenga rongala. Na nenga couleur a poto emso ko bonga. Si moya salité, akela otalibu mone moya salité, le quoi li gorodo, aïli ngo batu na TV, batu ba ko mona na réseaux sociaux. Poubela la ba mona demo kutu lokola yo Gloire Langi muta sida. O memi zeme oboti. Bongo Karine muta za makila propre za sida te. Abota te poigne.
Yebisanga. Dolengi mutaki ndoki. Yokuto mutaki ndoki. Demon ndoki munene. Opoti. Yoza ndoki. Siglo olangi ndoki. Grasi misi ndoki. Makwakala ndoki. Owana mususu wana nani. Ziraisa pinti ndoki. Ese de Panama ndoki. Mina Taylor ndoki. Sonaki ndoki na bino. Minoko solo. Banzoto solo. Bosa na poto baulu banzoto solo. Boso bomba on a parfum me solo. Lezo silate. Na ebisi bino. Kindoki na bino. Na kimotema mabe na bino. Boko mona karinte. Manike ndoki munene. Général na kindoki. Maréchal. Manike maréchal na kindoki. Ese de Panama. Soda mulongo na kindoki. So bino na ba maréchal na bino ya minoko solo. Nzoto solo. Basi ya ba loto na mukongo ya mibali ba kima bino. Ba femme sel ba ndoki. Bwako teme vie moi. Bino ba baka za nsemi tete. Kaka siko e bo changer langage. Tokomi ata asilisi ata à côté ata 9e mois te. Asilisi ata 8e mois de grossesse te. Bobandi yo akobota te akobota bino banani. Abota. Via Karine simba mina maboko na yo manike te. Simba mina maboko na makwakala elongi loka chauve-souris te. Yo makaku makwakala via Karine simba mina yo te démon. Satan akende ko lia mama na ya kufa misu ndoki wana. O ndumba abota bino ba tata. Bino ba changer couleur ma bata rouge. Libota na bino. Asisi 12 tribus d'Israël. Na ko bota mama na aveugle ndumba ya salite wana. Ok na bomba kuna na bibu hakuna. Yo na sonite yo moso ya ndoki ok na ko zo mubali akoko anuna so ya munoko koma pio lokwa mutaza na glace na munoko. Waka vande bana ko finga mwana muninga pona nini? C'est normal yo fo finga zema Karine fo finga Karine. Kisita lokola yo so komi na ménopause ndoki. Matrice pio. Ba trompe boucher ndoki mwana libebi satana. Moteur be bino so Karine ba na biso to répondre bino te me ngana ko na ese non répondre bino bolekisi. To tika bino ba te to zela Karine bota ya musika. Musika futa zong sabino na nzela. Yo makokala yo ndoki. Misala mabe na bako ngoki ndoki na Kinshasa. Yango ko lokela ngoti kuna na nani. Na Canada na Montréal, démon satana. Démon. Moni ba chaîne na bino wana bokanga data le bokoma ngo ba kalpe na bino. Data le bokanga ngo. Le le 22 mai. Toi dimanche 2022. Moni ba chaîne wana lokola ba fungola yango pona mitu ya batu po bo finga ka batu bo finga ka mama batu bo finga ka bana ya batu bo deforma ba photo batu na ya bana batu po bo chaka na miniature bo lesa ba tata na bino ba mama na bino mbongo wana na ya bana na bino mbongo wana ba no sala na ngo eloko te bino bo sela ba chaîne wana ekokanga mabino bo simba so bona temi bo simba to sa afani bele mama Charlotte asala oniki ndoki no zana ngoyo makokala Charlotte azande muninga na ote boza baninga olingini Charlotte a mama na ote boza baninga bino batakisangani bolela ka ki mwana nana mwana mwasa kisangana ndi magazine za mukolo azakati bino bolela ka ki mwana ndoki satana démon kindoki naona mwana mwasi ya batu yo mwana Karine eska bengane mama bango na ndako alala libanda Omonaki esika Karine bengane mama ba onanda. Omonaki. Mi oza démon makasi oza démon moko mabe. Oza eloko mo ya mabe penanza be fa longolo la mukili yo makwakala yo démon oyo. Do yo chaîne na ofungola Karine na tuna yo. Chaîne wana penana ngo fungola jete makwanza wana. Ofungola ngo Karine na ngai na tuni yo. Osilisi batu mukile mbala yoli wana yo ebembe na batu bakwana ko tchola ngo tozo ko bwakela ngo so itwa na pomme funèbre kuna mundela moneka ke toye ko lele bembe nzoka ne toyende ko tchola openda
Ce qui est bébé, mouté la mouka, quoi, le bébé, que la mouka, mon dans le lingot, on la benak, ni maltraité, yo. Et bébé, la mouka, mon dans le lingot, chola, yo, démon. Moutou, moi, ebi pas, si tu es bébé, oebi, te que moutou sera koufeli, oebi, te que ce qui n'y. C'est Satan, un démon, diable. Kindo, qui n'a pas maniqué, ni l'essence de faire la vie à Karine. Eza ni l'essence de faire na vie na ngai diable du satan na makoka zo tala nga bien tala nga po yo ozela nga star na yo na sala vidéo so na fait vidéo na koto yo ki na lobeli yo na tio na miniature alors tant oya osali miniature ya liboso yela ka kapinga na lobi kanga mwana mama comme ça ma star makai na makasi akanata na réseaux sociaux. Donc, il y a un point de vue de Kapinga. Il y a un moment où une personne a simbi avec la mando. Eh, il y a le roi n'a beau, mais cap. Mayuko. Tombe liboki. Il y a un moment où Kapinga bota ba na bilongi ma belle, ko elongi mo gugu, elongi loko la porte à boloko. Et loko la porte à lifelo, elongi ma be, ma koka elongi ma be, mais cap peso simba soutien elongi. Elongi était la raté. Moi si on m'a té la raté, par contre là Javel. Chantal bola yo na zote ka mafuta kuna na poudre ko tshela kata mafuta otelo ko mamundelo tsika libela loko linga ka pembe mingi démon obota mwana longi mabe otinga ma Karine makasi yo ko obota mwana loko Karine yo Karine a mwana yo ti obota mwana longi mabe longi loko elongi mwana mutu loko la nini mbuma momboya tela mwana mutu muni loko kisimbi ya mai wako vandela mwana muninga yo ba oza démon za ndoki diable incarné penda yo kuvandela mwana muningo vandela mwana muninga yoza na oyo mwana ozoko espérer que mwana abimisa le meilleur na vie alors yo kovandela mwana muninga yo Karine sa finga yo bimisa ta vidéo moko kata pesa na ba page o Karine finga Karine sa répondre yo moko liko kudianga ya batu na tembe ndeti nga o bana o finga nga kutu na finga yo te yondo banda Satan ne mazana bonso na periki démon ta moi sa poto o zanga iloko nyama mobala vanda na ndako famille ale loko mobala ebilingala te aka mi benga mama lopango lobango na français zela pena singe blanc penda zala avandi na pena fauteuil wane pola wane zaka solo ndako na poto solo bimpuka ndako epola douche epole gata Kero loko te barido na pepe la kuna imbécile. Zana ensemble lo barido ki. Na ensemble barido na otindo na DHL. Tinde na adresse na otindo lo barido. Po mona barido po oyela ba papier pelir wana ba sa na Turquie kuna troisième qualité oyena ngo fiante yo na sonité yo mama o ndoki o satana o. Yo kanti yo bena yo na via Karine osana. Yo. Na via Karine osa nani yo abisa loko bo bosane bina bo wela kolobela Karine mabe po Karine za YouTube ezite mais bo yebaka papa mwana wana aza na origine na ye aza na bakoko na ye aza na batata mwasi na ye aza na bapapa leki na ye aza na papa kulutu na ye bo tiango na mutu na bino très bien. En réalité, azana makila bakikuli. Azana makila Karine ye mon côté. Evi, ayebi réseaux sociaux ya WhatsApp, Facebook, Instagram. Nde evi kikuli ayebi. Ayebi na ye YouTube te, ayapeli sa caméra vanda. Pas plus Karine a occupé binote problème, c'est que moi je sache. A occupé binote Karine azo sala ba vidéo na ye na biso ba ye to lingara ye tozo passer na journée ensemble. Tozo 8 ans et belé o Karine azaki na nzembe mi temps nzembe zaki mukie. Karine azo le kana vidéo te. Tozo 8 ans et belé a romona été. Au moment où bino bokanti ki au moment où Karine a sepeli ko sala na ba fondé ensemble. Na ba ye na biso ba to soutenir kaye ensemble à niveau ça ensemble ne bino bo profiter bo si ba analyse à rosala oh franchement congolais a muté mabe
Congolais mouté mabe makasi. Pourquoi bakoza mouté mabe monsieur bon o sala tango ba sembler hein. Ba tu vas comprendre que o sa mouté mabe. Mais o ya mouté mabe ya makwakala. Mouté mabe ya nani. Muninga no mama kongo kuto sa bongo ni maluba. Mouté mabe ya pigi me ya magalilo mama yo magalilo mama yo. Makango bokechu. Yo semi bantu na ngana bosa no nyama magalilo mama elonge kiemba nyama makakwa cheten. Yo, magalilo mama. Zemi ezate hein. O memi ngoti na TikTok. Eh! Mama banana bota manana mona moté mabe boté. Congolais admet le ki bosa mitema mabe. Magalilo mama yo dokolosi. E mort maboko mikuse ta maboko magalilo mama desala. Karine yo. Karine Salion. Magalilo mama ta maboko no desala. So va na kiti makole matibo ezo diembela. Pigme semi bantu nyama. Yo besu nani yango yo rofanda finga la baron yo nani yo. Yo nani yo magalilo mama bota bana miyibi bana bakuluna. O bota bana bakuluna yo magalilo mama bota bana bakuluna. Yo bota mwana wakari. Yo bota bana bakuluna. O bota bana bien te bana miyibi ba torchon méchant na Belgique. Yo za muto za okoya olakela mutu mabe yo moko vina eza bilakeli mabe yo kolakela Karim Mokonzi mabe vina moko eza bilakeli mabe magalilo mama maboko babako mikuse makolo mikuse semi bantu bakango mwasa lobokechu magalilo mama ngana yeba ka bana finga mboka te na yeba wana sa ba politique za combattante kendo ba combattante tika star na okimia tika vie star na okimia Karim Mokonzi la baronne tika ya vanda na ngwende na ye aboko la zemina ye oh ya na comprendre baby shower mutoski baby shower ndesa bino trouble ya bo mama zemi bokosa ya magalilo mama makomi kuse moi ça bokechu et tout la nzombo femme sele magalilo mama femme sele et tout la nzombo avec beaucoup de wifi accompagné de beaucoup de mapouya gros comme ça Zouwa nini na vie ya Karine Zouwa nini na vie ya la baronne problème nini que pasa na vida da minha barona que pasa mama que pasa mani ke nini na via Karine nini Karine atikela o Kinshasa o René na Kinshasa Karine o René na Poto nini mama Karine sa komba belge nini aozo mukanda te azuik mukanda akobala te ba eko prédoter moi ba pese ma Charlotte aza mutu ya Katanga aza une partie muluba bakondi mate ba pesa kambonga libala te sur moi sasa na zemi se comprendre bozala l'aise ndi boza bobo sala na bino mbongo na kombo la baron de bo mesana biso pe toko yela bino ka ne to mesana ko yela bino parce que makambo eze belé si la baron na botaka ti ma maternité ti bo banda ko loba ti bo zongi sa bo bal sa boye ti kenda ba ke songe baluki makambo bozala na makambo belé bosa juste point magalilo mama et tout la nzombo moi ça batika la pese lata un casier te na vie abota bana ya ko sente na vie ne moko mibali pe ba yeba na te saka azuka mobali mo ya longo la posa cheze mesili amiti atikali na zema boko liye moko loko eza pe na poto yo tala na ba semence o magalilo mama bimisi na vie tala ba semence bimisi na vie yaya yo bongo mama ba shege mama ba torchon méchant na poto mama bana milimo mama kindoki magalilo mama yo o awa na la Chine o leka te o leka te mabo mixo yo magalilo mama avant finga Karine kende ba ke ko sala opération ba nyoliso maboko ekoma milainde maboko ba nyoliso ezalaka kende ba nyoliso makolo ekoma makolo ndenge makolo na biso ezalaka po yo mupende na ona mole ekanga makaboy lokolo mukuse awa on est le mesure mo na stylo ba komela lokolo mukuse lokolo mbanza kamundeli yo magalilo mama elonge kemba tala mutu munene magalilo mama yoza kisimbi ya mai kelu ko baninga no bakisimbi ya mai bosa musala no luka muninga no makwakala kisimbi ya mai elongi compliqué gloire langi elongi compliqué et ce dépend na elongi compliqué Midela Taylor elongi compliqué Raisa Pinzi elongi compliqué bilongi mabeta
Bilongi compliqué, bilongi ma bé. Batela raté, resta plus de longi ma bé, tela miso. Miso n'est pas quand on a kingo, te longi ma bé. Oh, resta au tela bien te pardon. Et au tela bien te refine en carinte. Moi, ça n'a pas mis bongo. Bon temps, on va t'entendre. Talana, on a pas mis bongo. Azo dégagé. La baronne a dégagé. Eh! Azo, il faut sentir à dégager aspect. Zemi masque à zemi, mais moi, c'est un bébé bakati. Ah, faut qu'on dise que ma Charlotte a bota. Faut qu'on dise que ma Charlotte a kenda maternité. Faut qu'on dise que ma maman a biso ba bota. Eh, oui, on m'a madame avec les robots d'abord le roi ma kwagala. Faut qu'on dise que maman baba galile maman ego bimisa mwana mutu munene semi bantu. Yo mangailo maman nazora ze me papi qui me yo. Eh, yo ali boma yo zana pote na kati ya cerveau. Yo makwakala oza na pote na kati ya cerveau. Et ce n'est pas la matala li bumwetonda mafuta. Oza kana mbongo to soma ceinture à taille. On soma ezaka $25. Soma ceinture à taille li bumweleki yo munene baka. Mibali ba okimo po li bumweleki munene et ce n'est pas la makeba. La baronne n'est pas ton amie. Elle n'est pas de ton niveau. Attention, hein. Attention, ici c'est la Chine. Relekate. Ici c'est la Chine. Relekate. Je comprends. Les deux langues, ils m'appellent, ils compliquent. Ça, on a tout là, dans le salon, la poto. Ni à mon comment boire, mon ninga, moi, cela, mais la reste, c'est moule pour là. Imbécile, madame, Moubali, non, que n'a le retour en Grèce, ana, chèque, mouyibi, moi, n'angaba. Azaro yiba, bat, n'a pas ngaba. Mbala, deux langues, azaro yibi, n'a pas ngaba, no yiba. Ando, qui deux langues, ana, sida, boye, bate, sida, en, mounene, yamboko. A bien, tala, bate, bele, sida. Gleur langue, obi nini? Karina seka otango kufela mwana. Karim tabomaka mwana yo. Mwana kufa bande ko sobo yeba ateti na ni bebe satana kufa. Bebe satana kufa ka po mama na ye Gleur langue. Azalaki na mbongo ya kopesa te bacha satana na couvese po satana abotama ki prématuré po Gleur langue azandumba anobi mana mibela ba shege na mibela ba zanga tina. Mili mwana kwa yemo basa kandoki azaki pe na sacrifice ya kopesa na kindoki yango moyen abenga ba relation za okumisa na bango po ba pesa mo bacha satana na couvese ezati po faka futa nyongo na ya butu azaki nango basaka likemba kindoki na manike makwakala bango nyonso click na bango parce que comme ki tout na effort à sacrifier yango ba mona azoki zemi na salité. Moi, azaki na mbongo cha mwana couveste abota mwana na Riviera hôpital Riviera eza polyclinique mobe ya mwa eza encore bien zo comprendre na bandal sinki na 8 décembre côté Gleur langue elongi compliqué abota bébé satana kuna zo comprendre ezate que la baronne ndabomela ke moi po la baronne aboma batute Karina ayebi kindoki te, ayebi kisi te, ayebi penganga te. Ye moko mwana na ya kufa po azaki na mbongo ya kotia mwana na couvese te. L'État bando luka beta matolo lokola azaka aboma relation partout. Moyen muta yo ke mama pesa mbongo po mbezo ya bacha mwana ya couvese ezalaki te, yango bébé Satan akufaka. Bozo comprendre? Eza la baronne te. Alors ba fait Pepe Yandenge Mwananaye à Koufelaka. Je vous aime beaucoup. On s'arrête là pour aujourd'hui. Ceux qui baillent balobi, tokoya l'ici sur poto misana. Na pesi bambo telanga ebele na batu nyonso balinganga mingi. Maman Pascaline Mujinga badi banga wako etu. Joli. Maman Sylvie Monde ya namoko ya motema de mon cœur. Joli. Caprice bolingo caprice. Oumela ba nyonso yanga ba chinoise nyonso ya monde entier na pesi mino ba mbote ba nyonso na ngabino mingi ngabino mingi na labino fort bo oumela parce que bozali. Je vous aime beaucoup. Bon s'abonner massivement, bon partager la vidéo. Ceux qui soient été au kuta na po mikolo au four et au moulin tout ça na ba onka be kilibi po biso la Chine c'est d'arrêter. Victor a signalé la vie dans la boîte. Victor a mariné la camienne de ma fille chérie. Lioko moko yoani.
Mon quoi, en réalité, ça pas Karim Mokondi, n'est-ce pas Victoria ça. Victoria Marinella, Camienne de ma fille chérie. Je l'aime beaucoup. Elle est tout pour moi. Je vous aime beaucoup. Ça a été de coup, bye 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 bye.